Nakende kotyela bino mutaka mpo na ange nini eza wana bizengi. Bino bakanisi kombo otie bongo nini okote pa Kabila te. Kabila kozwa nga kaka soki Kabila nga azwa nga eya te mpo bopublier nga kutu na miniti oyo ko bato ya Est nyonso bakomi bato na nga. Soki bolanda bien te, je suis soutenu. Bato ya Est bazalaki contre nga, bango tout bakomi pour nga. Nga nalingi nango korejoindre bango te mpo bokolobaki yo moto ondoloba nini. Denise aza na bango yango wana nafai nanu calme boye. Eza kaka nazobanga population eloba, mais sinon Ma Denise to namoni King the Best aza na question. Ma Denise, please, namoni King the Best aza na question. King, King the Best, bonjour. Beta lisolo. Bonjour. Alors, Maman Denise, ce soir, King the Best, n'a tout une question récemment, mais bon, les qui plus ma politique, je suis journaliste de formation. Comme ça. Alors, voilà, yango nalobi bongo, nalobi boye. Nalingi oexpliquer biso moralité, non pas moralité, mais force oyo nini oza na yango, oyo okoki kotransmettre na bato oyo déjà seyela bango baimage na bango ebima. Ndenge nini yo ozo s'en sortir nango si facilement mpe ozovivre no normal? Ndenge nini okoki koconseiller bato oyo par erreur baimage na bango ebima ntango so azalaki na mobali moko boye, baimage ntango so baboyani, image ebimi, mobali apublier ou bien mbanda moto apublier ye, comment ils peuvent faire mpona bazala na morale lokola yo ezali vraiment ya makasi? C'est ça question. Eloko ya liboso, Bonne question, papa. Bonne question, King the Best. Ngai ntango bandi kofaire chanter ngai, eloko ya liboso natindeli yango président de la République pour qu'il ne dise pas qu'il n'était pas au courant, parce que eza baservice na ye. Natindeli yango première dame mpo aloba te ke azalaki au courant te, mpo eza baservice na bango, bango nde bagéra yango. Eloko ya mibale, tu appelles toute ta famille. Na miniti oyo nakendaki, nasibaki na motu moko na loenge, eza loyenge te parce que c'est un consentement. Na minute wana to se filmer mpo ngai na filmaka mpo wani nga mingi mingi je voyage beaucoup. Soki na filme na chéri na nga, tosisi ke naza na voyage, nake mboka mo boye neti na Bakasai kuna, mpo kuna moralité ezalaka makasi. Okozwa mwana bato ya mokie te ya okomi so ofai na ndako na mbetu no na hotel, otala ndenge osalaki wana, osali elengi, omeli tembo, olali, osuki wana. Okeluka bana bato te mpo baya kokanga yo moralité wana, baya kobamba yo likambo ya moralité, parce que en RDC tribunal, surtout pour mineur, esakanaka te. Soki ozwi mobali ya moins de 18 ans, oyo eza question ya moralité, bakokanga yo, kokende nango prison, balelo yango mpe mbongo to bakosala yango kaka baye batie yo bakraka, bafilme, bahumilie yo. Donc esakanaka te makambo ya mœurs, on appelle ça mœurs na Congo. Eloko ya liboso. Ya mibale, nde nayesi bino ke soki basi oyebi ke balingi mpo maître chanteur avant publier yo alobaka kaka. Nazobeta exemple moko, Kabund mpe bapublia ye. Bato bapublia eza ni bato ya régime mpe kaka bando oyokana na bango te, mais biso tosala ndeni ye moko abengisi abi te. Eloko eza ya solo, mais tomona nde tobeta yango wana. Nazokende vers aéroport, tobala eloko wana, place ya mwana mwasi wana totya Fayulu, place ya mwana mwasi wana totya Kabila, place ya mwana mwasi totya, tobalola video wana, parce que les Congolais sont trop manipulables, c'est facile de les manipuler. Ozomona te bazozwa deux vidéos différentes, balatisi yango, ekomi lokola na osala partout, alors que eza yango te. Donc bamanipuler Bacongolais facilement. Donc quand oyoki maître chanteur azofaire chanter yo, eloko ya liboso, parle-en à tes proches, ton père, ta mère, tes frères, tes sœurs. Soki ozala na copain officiel, oyebisi ye nde naza awa, nakende boye na elengi na nini ane moko boye, nazalaka mpe na yo te mobali, tose filma na bilengi, parce que na ntango wana nayebisaka yo mobali oyo eza ntango oyo kaka nani, nani oyo bakata Samson apesa secret pa Delila alikolo na ye, eza nde eza na dessin animé te. Bilenge ye nino ezala na suki makasi, ezalaka na suki, ezalaka na suki wana azobeta ye, baolia ye micro, baotune: "Chéri, yebisanga makasi no ezalaka na suki." Azobala: "Yebisanga ya solo." "Oui, nazokoso te, ezalaka nde Nzambe na baopublier." Ma Denise, oyebi ke oyebi ke eseke eseke ino ebomaka nga somo, ebomaka nga somo. Bazobenda ye na bambuma. Oza na eseke moko ya matumo basanzi nyonso. Balapi, omoni bango babaki oyo toza na ba video tokopublie, omoni bapublie lisusu. Bamoni ke moto yango mille esprit obadane wapi? Ma Denise, eh? Toyoka pe ma Mimi Orange, na suka za mituna. Ma Mimi Orange, bonjour. Bonjour. Oui, maman, allez-y, maman. Oui, bonjour, bonjour, bonjour les panels. Maman Denise, bonjour, bonjour coach, papa Emmanuel aussi et papa King the Best. Maman Mimi, bonjour. Bonjour, maman Bonjour, Mimi maman. de cœur. Maman Denise, en tout cas, je suis de tout cœur avec toi. Tu as vu que ma solo, oh, ya mutakalisation, c'est jamais simple. Oza, maman bana, tu as une famille, tout ça. Ngana, ngana, tout un aspect psychologique. Comment tu arrives à gérer? Est-ce qu'on a quand même suivi par ma psychiatre, tout ça? Oza suivi nde nini yaya nga moko na mela tia babiere na nga, nga azala mobali na nga ye yo te. Nakozala jamais suivi. Nakende na mbeto na betela moto lisolo ya vie na nga. Jamais. Bakende yoka wana internet lokola bato nyonso. Ah. Moi, je ne suis pas suivie parce que je suis une femme qui a un mental d'acier. Omoni nga mundele bomonaka wana anyokola nga moko oza na idée te, famille banyokola nga. Naza seule femme noire na kota na kati ya lignée na bango banda bakoko na bakoko na bakoko banyokola nga. Oyo tosuba ye babengani yo na bana en plein hiver. Ye parce que tofanda wapi na mboka kota Luxembourg. Sikoyo ozotambola na bana, taxi eza te, nini te. Oza ozwi mwana moko omemi na mokongo, mosusu omemi ye na loboko boye, mosusu osimbi ye. Heure moko ya loboko okitisi ye, omemi oyo abandi otambola po alembi, ozotambola na bana, ona autoroute ozobeta boye. Ntango bamona motu mwindu, moto akotelema aza te, bamona lokola fakwa moko boye, moyibi moko boye. Otambola ti, oke na centre pour femme battue. Ofanywa, Laura Tendance, ayebi, otuna Laura Tendance, tozalaka nde na centre femme battue, na centre d'accueil Lilo, na Saint-Gilles, na Bruxelles. Ayebisa bino, Tango tozalaka wana kutu na sikoyo, boyebisa nani, bato mosusu ya famille ya président bayebi nga ntango nazalaka na femme, centre moko ya femme battue na Waterloo, pembeni na bango naza, fa, c'est Waterloo ou Watermal? C'est la commune de, c'est quelle commune? Ou, ah, Woluwe, hein? Woluwe. Nazalaka so na bimi na ye pa na bango wana fandi wana, ti pokwa nazongi na centre. Bino boyebi te, nga na pasa ba moment moko dur na vie na nga ke, oh non, so eza pe, non, na omona ngo lokola mukinza. Otie mukinza epesi solo 2 minutes, ozwi ka parfois tia masoko pia, et puis esili ocontinue. Bon, osala nge eloko te. Ce sont des coups bas politiques. Bato ba, bato ba, bato baza liboso ya coups bas oyo eza na bato ya province na bato ya côté na biso bato ya Ndemba. Ntango ozoyoka moto lokola atielaka mbano nazoloba wana, vice ministre intérieur, oyo azalaka makangu ya, et puis makangu ya. Hein? Maman wana nayoki mposa kobete babord, nyake wa benga, mais ya fanda nanu kabo, mpo eza coup d'état ezokotela bango, babenga bango kala mingi te. Bref, ozo comprendre. Donner aza boye na mental d'acier, bakosala ngelo. Et puis, eloko ya makasi nde bord oyo azali nango na maboko. Nga aza bord ya mabe, hein? Nani eloko ya mabe, soki nabwakaki yango, Congo elingaki ezika. Soki omonaki bakei kotouche na père spirituel nanga parce que azali mokonzi, aza pe politique, bakomi kofaire chanter ye. Na ye komona kaka baya kolongola ye, baya aya koloba ke nyonso eza Denise. Yango mwe nazongi nsima. Mais comme vidéo wana ezaka na maboko na nga te, eza pe na maboko ya Nicolas Kazadi. Nicolas Kazadi bazofutise yango. Comme ba Tiens, tiens, afutisa na se, mpona maman. vidéo Tiens, wana, na ye se, aza ma nango. Denise. Tiens, na se. Maman Denise, merci pour la réponse. Qu'on a tout na siko volé à côté à Bana. Est-ce qu'on a eu quand même temps au même bango te pa psychiatre? Nande, Moi- naza ata kuna te. Au moins na che vidéo moko lobi na zobi na boye na mwana nga. Ta on a komaki, Belgique. Bana nga bazo soutenir nga. Maman, qu'est-ce qui se passe? Oyebi mwana nga liboso mobali naza policier belge. Ye nde moto ayeli, est-ce que boye, a, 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 ota biloko ba, ba, bato mwindu, te nyonso aza mwindu. Aya abi, maman, mais qu'est-ce qui se passe? Mon fiancé m'a ramené ça, nga abi, sie, maman. C'est la, c'est le Congo, tu connais le Congo, tu vas pas faire semblant, hein? Aïe, maman, sois forte, je suis de cœur avec toi. Et bon, on a monté un connu. C'est comme ma Denise. Ma Oui. Denise, au moins, tu biso, au moins, au nyoso beti, vraiment, je compatis, na passé, non, tout ça, biso, tout ça, na biso, oh, biso, to benga, rapenza, bateau, tout ça, la peau dure. Mais il faut vraiment landela na bouquet binyoso, niveau à bana. Au comme on a, bazo compatir, tu es leur maman, oza moto esengo, tout ça, tout ça, mais tant balala ko ebite. Maman Mimi, Vraiment. Oui, maman maman. Mimi, au moins, on a fanya, oui, pour un beau chat vidéo, on a mutaka. Mulonge za makasi. Oh, ma, Bamona yango tous les jours. ma Denise, ma Denise, Et puis, toi, na lobi, hein, simba Mimi. savon à maman. Ma Mimi. Oui, maman. Et puis, eloko ya malonga batie bino na bomona te, bomona nga na piscine te, nalati kaka, na, nalati tri ekangi ka libolo na, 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 na mito ya mabele. Bozo bomona yango? Donc eloko batia ya malonga place wana eza kaka te, eza kaka ke mpo baye kotya bana bato na kati ya film wana. Mais film nga moko nasi na tourna kala, motu to ayebi ndenge acteur ya film akufaka na suka. D'accord, maman. En tout cas, na CPT, ezalaki ka conseil, hein, et puis surtout pour na base, na moko zwi bango na Non, non, Mimi, t'en fais pas. Mes enfants sont européennes. Oh, non, t'as la page, na nga, na nga na piscine te. Naza pe ya piscine, nalati deux pièces seulement. Ekangi ka mito ya libele na libolo lisibo. Na sima nyonso masoko ya polele, ba tatouage etondi nga. Naza ata kuna te, oza ba kuba politique, ba beti na kuba politique na bango. Problème ya te, nga na komo zela ba benga na bango, na ya na ba rebelle, na ya na ko postuler na kozwa pe ministère au calme. Donc ba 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 eloko ba ba bango basali bakasaki ke non, Kabila ou bananga bakolinga nga te jamais. Babengaka nga tous les jours. Ma Denise zela, moto oyo akokoma susu akofinga na se tomute ye. Moto akokoma na se afingi tomute obe coach ndenge tobloke ye. afandi, coach alingaka boye, coach alingaka boye. Mona tukasa to coach. Hein? Ma Denise, tika ofingela biso mobali ya Bato lokola ba coach nde bayela kafu. Tala mbebo ne ndenge eza rose. Tala mbebo kitoko. Mbebo ekweyela neige. Eza mbebo ekweyela Coach, mino, neige. et puis omoni mino ya coach oyo nde ba mino ya bien ya cave. Po yango eswaka lidesu te. Eswaka Oza somo ma lidesu te. Denise, hein? Eswaka lidesu te. Eswaka lidesu te. Encore coach ye moko atie bakisi na nsima. Coach oyo bakisi ya nini oyebisi biso pe te. Fo, il faut, yo oza moteki. Na ba live ba boyo, ozomona te ndenge tozomata. Nakutaki yo na moins de 100 téléspectateurs. Oza na plus de 466 en ligne maintenant. Ero nde fo okotisaka publicité na yo. Na kotia po yo po teka. Bato ba oteka na elongi na yo po teka ndeko. Likambo nini? Sina alobaki na nga nyonso tosalaki na bandaki ko deja kolinga na Kisi na nsima kombo na ngo nini? Oyo eza ya moke ya rose eza nini? Mosala na ngo nini? Oyo ya pembe eza nini? Botapote na oyela bino après, je vais répondre à vos questions après. Botapotaka tata eza biso kisi ya rose eza nini? Kisi ya pembe eza nini? Bayebi deja. Coach nga nayebi te. Bayebi bakisi, bayebi. Coach alingi osala kaka, osala ka mwa rappel s'il te plaît. Bayebi bakisi. Coach oyebi ke Na fandi awa, bana na mike mikolo baye na inbox na nga oza na idée te. Donc bana mike baye, je n'ai que 20 ans, je veux une femme comme toi, je veux na yebi soki na bini, oyo eza kindoki te. Yo, ma Denise, bazoyebi biso bongo sikoyo po bayoki kokaba mbongo bien nini? Ah, mama bana na oyebi ke nzala eza na mboka wana. Pourquoi bolingi ba ministre na ba DG bana na bana batu ofele ba Denise ojo bato na mbongo bango bakabela bana na te. Pourquoi bolingi te? Pourquoi bolingi te? Et puis nga na Congo na bale, hein? Na tsa pe mobali ya jeune na ndako asibaka nga matin midi soir sans problème. Donc naza besoin koluka wana nyonso tout te. Nga pe azalaka pe so na moi mobali na sepele na tobalani. Tobalani obisi mwa 50 euros na yo, nga na sena nga ba makambo na nga tofandi ndako moko, toyemi osiba na sans kopo-, moto akopose biso question azali te, ata bongo, mwa moke monsieur son mari. Si on comprend bien, on est mingi ba jeune, c'est ça? Elinga ba jeune te, eza ndenge na nga, eza question kozala jeune te. Olinga ba jeune ndenge nini? Moto aza na likata ezotelema depuis aza na 18 ans. La loi est très claire. Moto aza na 18 ans akobala. D'ailleurs, kutu, les filles, c'est 13 ans, 15 ans pour les hommes. Donc, moto aza na likata etelemi, eza problème te. La loi est très claire. Kolinga jeune ndenge, elingi koloba nini? Quand vos vieux papas là, Non. et vos petites filles là, là, c'est normal. Non, totuni pona yo, plus de jeunes ou bien moyen, nini osepelaka? Nga eza question ya Na, jeune na ba te. tranche d'âge nini? Non, non, eza question ya tranche d'âge, c'est la question qui est, j'aime les hommes qui sont beaux, mignons, ba melaka ba diamba, ozo comprendre? Na nga ba jeune abo, pe na parent moko, voilà. Oyo mama na bokola été. Donc, tant que je vais vers yo, ah, il ressent l'amour qu'il n'a jamais ressenti chez sa mère. Voilà. Ce n'est que ça. Capacité à résistance, on a combien de temps à peu près? Yeah, Tout ça, moto non, azomela, aomela tembo, yo ozomona yango blague. Moto aomela tembo, aomela 50 bouteilles ya tembo par jour. King the Ok, best, ok. alobaki awa, alobaki awa, ye aza nyama na etumba. Alobaki aza nyama na etumba, aza lion. Nani ndeko nanga Gabriel, Gabriel. Tonga tonike naye na Kasai, mibali ya kitoko bazalaka vraiment te, hein? Mibali ya kitoko bazalaka epa na biso te. Bakasai oyo babima bima, oui, oyo bamilengana, mais pa na biso moko na Kasai baza te. Et puis okobana ndenge okozwa mwana mutu na Kasai, baloki yo mwana mutu ata aza na 30 ans, 35 ans, okozwa ye te. Nous, on n'est pas comme d'autres tribus. Ok, kaka koeposa mokonzi okomozwa bana bato. Non, non. Baparent baotelema. Bate baparent bakotelema, bato ya quartier bakotelemela yo. Boyaka na baloyenge. Denis Lissosoa, Denis Lissosoa, toyokaki yo lokola oza moto ya kati, meka ofungola biso na dossier oyo. Babaki ke président aza ya kokufa, donc bord eza ya kokufa. Yo lokola moto ya kati, vérité wana eza ya solo te, eza ya lokuta? Lokuta. Akufa ndeni? Auti obota na Londres, aboti na Dallas. Akufa ndeni? Ma Denise, motion kobota eza kaka makidi, mama. Ata soki soki ezotelema malonga te, motu nyonso kobota na ye. Okoso te, okosi yaya wana, okosi lelo, lobi ti lobi okuna. Obini nga, je te donne mon exemple. Nga azala discute makasi ya kobota, nazala discute ya makasi ya kobota mpo nakosi bata une année jour par jour mpo zemi ekota. Eza pasi, eza pasi wana. Moi nakendaka na insémination artificielle, ozo comprendre nga bien. Donc c'est pour te dire que yaya, soki mobali soki etelemaka bien te, sperme na ntango bayebisaka, ntango motu so alobaka ke ngai naza makidi likidi oyo ya makasi oyo eleka bango nyonso tout, je suis de la race des vainqueurs, baloba yango pamba te. Mpo ozwa zemi, il faut likidi moko ya makasi esote, ekanga premier porte, ekanga porte. Ma Denise. C'est ça la réalité. Nakopesa mwa témoignage na nga moke kaka na vie na nga moke sur terre. Oyebi, ata so otuni bamédecin, bakoyebisa yo. Okomona motu mosusu, soka na ye eza, okokutana na mobali mosusu, tala soka monene, azotenir mpe eza nde qualité ya makidi na ye eza bien te. Okomona. Oui, soki makidi ebebi sikoyo, zela nayebisa yo sikoyo. Faci aza jana, aza na mwana Fani, aza na Antony, aza na bana misusu ebele ebele. Okoloba teke makidi na ebebi sikoyo? C'est impossible, yaya. Te, tolobi na sens wana te. Eloba depuis ebandeli. Donc depuis obotami te, génétiquement makidi na yo ebeba. Ou bien misusu bazalaka à force ya kobima na basi ya ndumba, basi ya ndumba neti bana bazalaka abonné mingi, neti omoni série moko boye. Ngai nakomaki mpe abonné na Bon Marché. Oyo babetisi oyo bazalaka kuna ya machacha wana, boye bana wana oyo bazalaka na poko azongala, moi bametisi oyo azalaka apendi suki, atie mwa rose bonbon, brillant rose bonbon na monoko. Wana Bon Marché. Omoni petit moko ya Rwandais, petit moko ya Rwandais bayesaka kutu aye kozwa nyama. Petit wana azalaka mingimingi na fiesta. Petit moko ya Rwandais azalaka boka, papa bango azala mokonzi na structure moko ya makambo bacarburant. Petit wana ya métis wana, pardon, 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 mais ntango ayeki komiyebaka ke non, aza bogar, ekaka komiteka wana nde. Pardon, oyo bayebi petit moko boye azalaka na fiesta, aza métis, aza métis boye, papa na bango aza mokonzi na kobile. Ozoko mama. Ma Denise, question ya papa King eza na ndenge ya makidi ya makasi te, eza na ndenge ke soka ezotelema te ekote. Lokuta wana, eza mokwa ntombolo yaya, wana eza mokwa ntombolo. Bofanda bo ndo tofanda, totonga likata président de la République, bino boya bandoki. Aya masolo ebimaki te, mare, eya masolo ebimaki, biso toala biso ka baanalyste. Parce que yo oza moto akati, yo moto adedan, yo kofongola biso. Stanislas, mwana nga asa bala, aza na fiancé na ye ya policier, et puis alingaka bato mwindu te, et puis azalaka na milieu na bino te, afandaka na mundele na ye, baza na bango na coin na bango, asalaka, aza médecin, aa na temps ya vie na nga te. Yo nde kosangisaka na mama na yo, so mobali azwi mwa mbongo, kosangisaka na ye. Bana oyo yanga na bomba bango mosika, okuta bango mpe jamais na bamilieu ya bino ya bacongolais, milieu moko epola ya patapunya oyo bana baza 14, 15, 16, omona aza dia na poussette. Jamais. Mwana nga aza médecin, akoli na Poto. Oyo ayebi, ayebi, elle est médecin. Lelo azolanda spécialisation ya gériatrie mpona kos'occuper na bakoko, mpo yango eza na mbongo ebele na Poto awa. Donc voilà, voilà, fanda calme, zala, zala posé. Mwana nga aza belge, atanga, azwa aza na possibilité. Nzambe asunga nga nde kaka nazwaka bambongo na nga mpo impôt elanda nga te. Natiaka mbongo na nga tout na compte bancaire ya bana, efanda kuna bloqué. Donc soki okokisi 18 ans, ozwi mbongo nyonso. Donc voilà, donc Denise Dissosoa, Denise Dissosoa, na image oyo ozoboya partout wana. On voit quand même une troisième personne aza kofilmer, parce que l'image bafilme d'abord yo, après batourne Ah, caméra ya vers bazwi image mundele wana. basangisi ndeni boza ntina te boye ko. Yo, Mais nani afilmaki alors? Bana mike. Oh. Nani afilmaki? Ezalaki baimage moko superposé, ndeko. Voilà, moto ayebi ye. D'accord, ok. Ezalaki superposé, faut tala yango bien. Manipulable, hein. Il faut tala yango bien. D'accord, non, non, il y a pas de souci. Eza Natuni ye superposé. soki Mpona Laurent, est ce que omoni clitoris na? Est ce que omoni Non, nga atala biloko wana te, non. Voilà, est ce que omoni masoko na nga mpe ndenge efanda, ndenge ekomi nene boye na batatouage likolo? Nga aza masoko eza na tatouage ya lion na léopard. Ma Denise, yo mpe lisusu lion na léopard, sikoyo signification nango eza nini? Ngai na nzoto na ngai naza batatouage ya serpent, ya minduki misato, ya fleur rose avec des épines. Naza na tatouage ya léopard na ya lion. Mama Denise, ngai nazali na motuna. Baye malheureusement baye mpe babimi na bavideo wana, parce que ça ne fait jamais plaisir. Eza masolo ya kati. Ndenge nalobaka, biso baye à l'époque tozali na mibali bazalaki ya 8000 km, série ya bawebcam, tobika quand même. Mais oyo coach Ben, jour mosusu nasepela na coach Ben, parce que lisolo nalingaka kobeta yango. Coach Ben ayaka na live na nga, motu moko akomeli abi: "Yo coach Ben, yo towana mutakala na yo." Yoka réponse ya coach Ben abi, yo réponse ya coach Ben abi: "Mais problème te, mutu nyonso oyo bazala mpe na mutakala na ye quelque part na telefone moko kuna." Ah, mais obongo oyeba yango te, mutakala motu to ezala quelque part. Réponse wana ebomaka nga moko na bi. Sikoyo imagine toi soki eza époque ya biso ya bawebcam wana, tozotalana mobali mosika. Ma Mimi. C'est Ma terrible. Mimi. Oui, papa. Yo kasi ke soki coach Ben baza mutaka ne, ndenge totiaka makeyela mpenza na live awa, yo kasi banga batike kimia. Baza Vraiment. nango te, baa nango te. Tala, omoni lelo koso moto aza na mutaka na yo komi star, eloko ya liboso de faire chanter oyo yango wana. Exactement, maman. Motuna. Exactement. Oui, mami. Ezalaki en fonction ya bato babimi malheureusement bon, je vais dire dans un sens, ezalaki moment ya esengo entre des personnes adultes et consentants. Et moi, ce que je regrette na biso, ko bato wana bilongi na bango ebimi, parce qu'au jour d'aujourd'hui eza bavideo ya kala ndenge yo Te, moko bango olobi. moko bake kofunda déjà, bango mpe moko bafundi. D'accord. Déjà porté déjà plainte. Ok, parce que baimage wana, ils étaient pas censés aujourd'hui. Eza baimage ndenge olobi il y a des années. Lelo ce sont des pères de famille, de baza Ata baresponsable. oza na video, Stanislas zoba nyama, ata oza na video, omoni lidesu na nga, video ezalaka be, ozomona mutakala mpe nde bapanzi yango, ozomona mpe ya libolo ndenge. Emonanaki nango te, mama. Fanda na yo, Na emonanaki lidesu ezotala nango te. boye encore, nga aza Emonanaki te. lidesu. Emonanaki te. Ekomona te mpo eza te, mpo nga nde actrice ya film, nga nde réalisatrice, nga mu nasimbi telefone yake mwaki film, eza kaka nga mu na ofilme bavideo nyonso, mu na ofilme, nga nde mu na ofilme, eza na kati ya Google. Yaya, oye pourquoi na oseka? Bana mambo, oyebi ke RDC ekopesa nga minimum 100 million, boyebi yango nde nafanya na oseka mbongo. Bana nga nayesi bana na nga, mwana mwana fa mpo ndenge eza boye, mwana mwana bozwa minimum 5 million na compte bancaire. Bana nga baotalaka carte ndenge ekozala plein, parce que na minute oyo la RDC est indexée. Le fait que na ndenge toye komona sous président aochange sim, bakongole bwa bandoki. Ntango kaka na balobi ke ye moko moto amipublie, naye kozwa numero ya président na tie yango sur internet, naseka nde ndoi nanga mama Denise alobi: "Ndoi, enlève mon numéro sur internet." Ndoi azwi chaud. Nayebi soki bakongole babenga bango, bakongole ya kosenga mbongo baza, ya kofinga bazali, ya koyebisa makambo ya nanga baza. Ti président change numéro, président na change numéro, asala yango na video. Ah bon, wow. Bon, sikoyo tozwa nimero wana ya sika ndenge ma Denise? Mama, ya liboso ozalaki nango teka, ya sika nde ya sika naza nango déjà, ya sika naa nango. Ok, d'accord. Ma Denise, bobomisa président na AVC, hein? Makambo oyo. Te, omoni président akoloba te. Omoni ntango nalobaki, omoni ata nasilikaki parce que président ayebaki. Est ce que vous comprenez? Nayebisaki président: tala, maître chanteur bazwi bavideo na ngai ya Google Photo. S'il vous plaît, obiki bazwi bavideo na kati ya telefone te. Et puis moto yango atie na flèche. Donc bakota ti na kati ya nini na nga. Ozo comprendre? Wana eza ba et puis na conversation na nga na mutu wana, maître chanteur na bango wana, kizengi zoba oyo ateki bango, parce qu'au fait yango tolobaka meurtre nyonso etikaka trace. Bango trace na bango eza maître chanteur na bango. Soki akontaktaki nga te, todiskitaka na telefone te, eke nazwa ba capture d'écran, natindela mokonzi ya mboka te, première dame te. E oyebi ke toa même pas toloba ata moto moko yango eza présidence. Bato yango loba kaka eza bamakangu no wana, moto bapublie bamakangu no wana. Oyebi, ntango nake na police fédérale na biso, ntango nake na police fédérale, nalakisi conversation, nalakisi na ndenge natindelaki président de la République na minuit, et puis il a lu, il a vu. Nalakisi ndenge natindelaki première dame, et elle a vu, elle a lu. Na ntongo na 6 heures, nasali video ya liboso ke maître chanteur moko alinga publie nga boye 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 boye. Natindeli bango mibale, ils ont vu. Ah yaya, ils peuvent pas dire qu'ils n'ont pas vu. Na minute oyo tokoza toseka nde toseka boye, la RDC est dans des problèmes. C'est le président qui va porter le chapeau. Vous comprenez? Nga naza forte mpo nayebi ke nakozwa 100 millions na nga dans 6 mois ou dans une année. Na 100 millions na nga ya sûr. Qui pensait, qui croyait que mbongo oyo Mutamba azokufa lelo, kimoyibi ya Mutamba lelo, ya va victime ya Kisangani, qui pensait qu'un jour l'Ouganda va payer? Vous, vous jouez. Au moins, baosa bavatile bango bazofinga na internet. Ngai na osepela. Yana esi bato na mutu ata motakitisa page ya mutu. Tokokitisa page ya mutu te. Ntango bozofinga biso, tozwa ba capture d'écran, tozwa bavideo, tozo récupérer, totya na dossier. Ntango bozofinga nde elongi na nga na nsima. Non seulement on m'a publié, on me harcèle. Ce sont leurs gens qui me harcèlent. Tozozwa yango nyonso, tozo récupérer, tozotinda. Nazoka bazoloba Genève, c'est quoi? Genève, c'est quoi? Mais bongai bokufa wa ntango babeki bokozwa présidence ya droit de l'homme à Nations unies te, mpo Denise aosala makelele contre le droit de l'homme sur internet. Balinga bakufa mpo na yango te, mpo na kaka mwa siège ya Nations unies, mpo tozwa kaka plaque tournante ya komisa droit de l'homme. Omoi na minute oyo, Fatshi est dans la mouise, la RDC est dans la mouise. Yango moi naza na makasi mpo namona kaka ba 100 millions oyo nga na kozwa au calme ya okima kutu mbangu te. Erreur na bango eza maître chanteur na bango. Eza maître chanteur na bango. Ma Denise, motuna, pardon ma maman. Oui, ma Mimi. Ko bazaki na nalobaka bandeko bazaki na ba vidéo, bango pe ba porter ba plainte, hein. Donc bango pe ba porter plainte contre X ou bien eza contre le gouvernement congolais. Ba porter plainte contre le gouvernement congolais. Mais j'ai été clair dans mon dans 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 mon audio, dans ma vidéo. J'ai bien dit que nous venons de voir comment un président de la République publie sa compatriote. Il a failli à son mandat de garant de la nation, du bon fonctionnement des institutions. Mais oyebi ke ma Denise, oyebi ke c'est trop grave, accusation wana. C'est trop grave, naza na bapreuve. Denis, Denis Dissochoa, soki lelo Denis Dissochoa, soki lelo makambo olobi ya 100 millions wana baopesa yo eke baroule dans la farine. Hein, est-ce que cette forme Yoka, c'est sa question. Je viens de te donner un exemple. Nalingi sikoyo Est-ce que tu nayeba. pensais que l'Ouganda peut commencer à payer 3 milliards 500 000 aux Congolais toutes les années? Nande basala guerre Et il y a soki un bacontinue Aujourd'hui, Yoka, on appelle question ça, on appelle ça revenge porn. Oza con, oza mwana mobali oyebi makambo bale bien. Oyebi pourquoi Franck Ribéry, Karim Benzema, succès esili? Revenge porn, yaya. Fanda calme. La loi punit ça. Eza na États-Unis, eza na poto awa. Bino boza na loi numérique na bino lokuta wana pata punya wana. Ici, ça ne blague pas. Moi, j'ai toutes Mais les comment preuves. Eloko nini, est-ce que eloko nini yo kosala pour arrêter cette forme de carabistouille soki bango baroule dans la farine? So baroule dans la farine, na publié ma vidéo. Et quelle est la preuve oyo opesi bango ke ba vidéo wana un jour et se Bamoni yango retrouver te. te na ba, na Supprimer ba na yango. Ba vidéo na supprimer. Na suna vidéo te, mais Comme naza nga moko te, mutu naza nango. Vous ne trouvez pas ça contradictoire eloko oza nango société kopublie yango? C'est contradictoire. C'est pas contradictoire. Je suis congolaise. Tu as déjà compris. Ne fais pas semblant. Je suis une vraie congolaise d'origine. King de Best, ozo comprendre te que ba vidéo wana ye a supprimer yango ye, mais eza ye moko te moto aza détentrice na yango. Eza bisika ebele. Eza enregistré. Non, négociation ekendaka bongo te. Négociation ekendaka bongo. Heure moko omoni ntango Kofi alobaki heure moko il faut kobomba droite kobimisa gauche nde eloko nasali soki oza mayele okomi. Akoloba nyonso te King the Best. Yo kasi kaka opesa matière nyonso. Nalobi soki ezalaki yonga obimisa yo osaka na kobimisa motakala motu e babimisaka motakala motu bango moko kutu présidence babatami na banimero ya lokuta basomi na internet mpo bapublie nga nga nde na publie oyoka so na publie bakangi nga mbala moko. Vous savez ça, soki na publie ka na minute bakangi nga mbala moko. Exactement. Vous blaguez avec la loi numérique, hein. No moni aza Congo lokola pa bino bapubliaka bato mitakala ofele, hein. Bakaza bakopublie motakala nanga ekende ofele bo bamesana babosani ke nga aza na passeport rouge. Oyebi histoire ya garçon oyo azalaki camerounais, apubliaki motakala ya nani, ya mwana Denis Sassou Nguesso. Oyebi sort na ye soki asukaki ndeni? Mwana mobali wana, 2 semaines après, c'est le service ya Congo Brazzaville, service secret nde basilana na ye, babwaka ye na scène. Donc 2 semaines après publication wana, malgré asengaka mbongo, bapesi ye mbongo, mais ye apublia quand même donc Lady chef, lady chef, lei ya mokonzi ya mboka, oza bien? Oregrete nini ndenge bopublie kosiba na nga na mobali na mibali na nga, ou bien oregrete comme na publie video te? Surtout koseka nde so eswaka motema moko. Eza koseka moko ngai ebomaka. Oyo dege moto oyoloba masolo, aza masolo ya kosiba, oyo eza masolo ya kosiba, masolo ata bamiranda oyo. D'abord un, tu t'assumes pas, oza na photo de profil te. Nga deyi soso nafingaka bato à visage découvert, hein, eh? Ma Denise, makambo wana amonaki mpe bachef coutumier bakoteli yango. Wana bachef coutumier bakeza bato ya balabala na bamama ya kan oyo ezala face na RTC kuna nini, kan lufungula, baza bamama kan lufungula epa vice ministre Makangu ya ye na kobimisa mobali na ye makangu na ye libanda nyake wabenga na ye kuna koyebanga bien. Ta bandumba balataka baputa mibale oyo bapaka bandumba paka juma. Kasi bachef coutumier baloba na Chiluba te. Baza bachef coutumier te, mama, baza bachef coutumier te. D'accord. Soki chef coutumier, fo mona chef coutumier ya Kasai, omoni Clément Kalamba-Ji, omoni chef coutumier nanga Chaba, soki omoni ye na kati ya lisolo, eloko omemelanga. Mama le mama le Bakongo basa baventure na bango aza ta kuna mwanya afingi bango te bizengi, kasi balongola bilamba te. Nga mutaka na ngai, mutaka na ngai nazoloka 1 milliard de personnes bababisa bilamba tomona tomo makata na bango ya mikie wana epola ya solo kunza pembepembe na se bambwa. Ma Denise, toyokana mama coach Busa. Bonjour ma coach. Omati peut-être oza na motuna epa ma Denise, tozoyoka yo. Bonjour mama. Ma coach alimwe. Au terrain neutre te, au terrain neutre soki odémarre. Lady chef, yo ye awa makambo ya mabolo na mabingi oyo osala nini awa? Manuel, kufungola ye micro. Je crois micro neza fermé. Ah, ah bon, oui, parce que azalaki ko akutaki na Kelele, oui. Yaze ya moke kasi. Alors, merci beaucoup. Micro efungwami, je peux parler? Papa koyaka na bafrançais, ozalaki na plaque wana, osala nini? Osibaki bien na butu. Je pense que mpona bato bazali kolanda biso, ngai na Denise, nous sommes des personnes très